Carine Mokonzi penza na NK ah oyo penza eza bolingo eza love te modele modele ata tozomona ndamu ndamu ata tozomona kaka moke tozomona NK non kombo nini wana eka bolimbisa nga ah, NK mpe kombo nde komoyela nga boye azolota nga te. Bon, nazonga na eka na biso. Eka na Carine Mokonzi te, bozwa nanu mbote. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebes. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Eka ba ndeko love ezali makasi na Carine Mokonzi. Bazo expliquer yango penza te, bazo lobela yango te. Bazobetela yango mpenza mpenza tolo te, ou bien toloba kaka bazobetela yango tolo te par rapport ya ba ex ya Carine Mokonzi, mais ezolakisa, ezoloba ntango ozomona Carine Mokonzi la baronne, olobi te oyo azovivre bolingo. Ntango ozotala eka chaque week-end azowuta distance ya au moins plus de 1400 kilomètres na route mpo okoma ti na Belgique na likolo na avion 2 heures du temps okomi, mais toujours faut ozala na amour mpo oyaka chaque week-end. Okoki kozala kutu na makangu kaka awa na distance ya 15 kilomètres, mais mpo kende talaka ye modèle eka azokende pa ya Carine Mokonzi, faut ozala kaka na besoin na ye to na bolingo na ye to na eloko moko boye. Mais mpo na kolongwa mpenza distance sikoyo ya Suisse ti Belgique, wana eza kaka amour. Ouais, naza sur eka alove ou bien alova dejà Carine Mokonzi na premier tour. Naza pe sur eka moto abanda ko draguer Carine Mokonzi, abanda kobwakela Carine Mokonzi ba clash, ba biloko mwa mike mike, ba flash, clash te mais flash, minda tsaka tsaka na WhatsApp to na Facebook, quelque chose kaka po Carine amona ye. Lokola pe soki eza bongo nayebi te, aza Diego Kao nde moto ya kala wana soso bien, soki pe aza te mais nde love, ah love eza makasi oui. Carine Mokonzi na EK love eza kitoko sukali. Bien sur Carine Mokonzi nani alakisi biso ye te, mais bon oyo baza na numero ya Carine Mokonzi nakanisa ata na statut bokomona kaka faut ko forcer bokomona EK ndenge pe bozomona ndambu ndambu eza pe bien ezolakisa mua qui est EK physiquement elateli na tendresse quoi. Pe tango bozotala la baronne bozoyeba ke te ndeko mwasi tango alamukaka azali mal mal bisou te aza penza bien bijouterie te ah Carine Mokonzi imagine sikoyo soki ovandaka pa bato olinga kovivraka bilengi oyo babote ya boye mobali alinga kolango boye te Carine vie nyonso yango oyo vivre vie na yo ndenge mpenza olingaka. Bandeko, boyebi ke Carine Mokonzi, botungisaka te soki moko azobelela kuna o mama terrain te. Carine Mokonzi asalaka plaisir na ye. Oui, epo aza na raison. Nzoto eza ya ye. Ye nde Carine Mokonzi. Babota ye na papa Mokonzi, na mama Charlotte. Mais azali ekelamu ya Nkolo. Basala na image ya Nkolo. Donc ba pasi oyo ayokaka na motema, na esengo oyo akoyoka na motema, ye kaka moto akoyoka yango. Yango fo alinga ntango alingi ayoka esengo bilengi, azala na paix du cœur, akosala oyo ebuki nango mibeko ya leta te, oyo esali ye bien. Mpo soki asombi terrain, soki esali nango ye bien te, akosala nini? Mpo d'après nga, soki Carine Mokonzi alingi asomba terrain, nayebi Carine Mokonzi soki asombi ba terrain neti kote ya Team Bilokos, na ndimi te Carine Mokonzi akotinda mikolo bakende tongele ndako, na ndimi te. Carine Mokonzi na motema oyo azalaka nango, d'après nga nayebi akoloba orie bokende verifiaka, bokende talaka terrain na nga, bokende talaka yango pamba te, mais bopesa yango ba mama moko wana basalaka na bango bilanga. Terrain eza ya nga, mais bango basalaka bilanga na bango bazwaka. Voire même Carine akoki kosala boye, azwi ba mama osalaka bilanga, ozalaka pembeni kote oyo, tika kosala na lupangu na yo, yaka na terrain na biso. Bapesi mama wana mpe ba graine ya epinard, ya bitekuteku, ya nkovi. Abandi mpe kokuna na ba terrain Carine Mokonzi. Alia mbongo na bana. Carine Mokonzi akoki kosala bongo. Mama terrain, oui. Akoki kozala te kazobenga nga mama terrain. Terrain ezobota matiti, ayebi ndenge bakataka matiti te. Ba mama baza wana bazoluka te esika asala bilanga, akopesa bango ata place te, akoloba bakobotela terrain. Mais Carine te, akotika basala bilanga. Yango wana Carine Mokonzi aza na ntina azala na ba terrain te, aza nango besoin mpe akokosala na ye non, aza na besoin te, mais aza nango mpe akokosala yango na mokuse, mais soki akipa yango te ayebi yango. Carine Mokonzi love love, bolingo eza eloko mosusu, bolingo eza kitoko, eza elengi, bongo bakisa kosangisa nzoto eza elengi, eza gout. Bon, wana kutu nini ntina explike yo, mpo ndenge nazoloba boye ozoloba papa robot oyo mpe eloko ya koexplike nga, naza deja awa, nawuti kuna deja, nazozonga lisusu. Ntango mosusu oyo ozoloba yo kutu ozo imagine, me nga moko Carine Mokonzi te, eka aza elengi, eka mpe azongisi papa robot. Carine aza sukali sukali, miel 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 de son te, miel bio oyo mpenza banzoi basali, en plus basaleli yango mpenza na foret equatoriale te. Carine Mokonzi ah te, aye bolove, azo vivre ba vrai moment yango. Soki natali bato lokola bamida su bazo souffrir na bolingo, boni bayina Carine Mokonzi oyo te. Carine Mokonzi oyo la reine mama YouTube eza kaka ye moto akomi na poto na facilité, ba avion na ba avion ya minene, kaka ye moto atamboli ba pays Europe, kaka ye moto mobali tu abogar azolula bima na ye, mibali tu oyo bazoboya kobima na basaratola. Non, Saratola pardon, yo c'est la famille, oza marié na ba midachou, ba kapachou, ba odiachou, ba malikachou, ba lorachou. Batemo chou bo temo batikelaki ye alokota bon temo alokoti bon eza kaka lisungi Karine asalaki. Ah, nabebisi yo be nini? Bon soki nakoti bakomba bawana mpo bawana lesele eloko bayokela Karine jalousie mpo aza kaka Karine te, mpo aza na nyonso oyo bango balukaka. Bolobi nini? Natangi Murashu te, me Murashu aza na mwa bogar, aleki bashu mosusu wana. Natangi Leketchu te, Leketchu mpe wi ye mpe azalaki na bogar ya Fifi. Natangi Barezi Shu te, Barezi Shu nayebi nano oyo aye te, alingaka abeta Mura mosinzo, Mura atimbeli ye. Natangi Lokamba Shu te, Lokamba Shu bo ye vraiment eza passe po azwa bogar. Le seul bogar abima na ye eza kaka mwana bato alinga ko detruire vie na ye. Gloire à Dieu, mwana wana ayaki mayele. Tracy Mbelenga Pro, la main magique, alia coin lelo ya bala te. Glody Dasuka oza mpenza mwana Njili, soki yo te nayebi te soki olinga kolongola Tracy na maboko ya Lokamba Shu wana. Bon, nasukisi awa. Ah, Karine Mokonzi, mwana nasukisa nani eza te. Love ya Karine Mokonzi, elengi, sukali te. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, tala ye boss de boss ya nyama ya danger, donc babakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama, eh Nzambe na ngai, ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na mabosi JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa mabosi JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, tala ye boss de boss ya nyama ya danger, donc babakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama, eh Nzambe na ngai, ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na mabosi JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa mabosi JP Kiama, boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, tala ye boss de boss ya nyama ya danger, donc babakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama, eh Nzambe na ngai, ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na mabosi JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa mabosi JP Kiama, boss des boss.